de Boboto, Bondeko, Alléluia, Nani Mokonzi, Nani Mobikisi, Nani Aseku Obawa, Nani Aboseku Sabiso Obawa, Sobete la Ena Mwakumo Bakase. Nisamaye Makafu Kafu, Nisama Nene, Nisama Nkembo, Nisama Emasekwa ya Mokonzi wa biso Yesu Kristu, tumeseni kosala pe kolanda yango na lolenge boyete. Na lolenge boyete. Toyebi kutote lelo soko banganga nzambe banso na baparoise epai bazali, bavandi ata na bakristu babale epote basala misa maye. Kuna pasi, kuna maladi mangali na mokili, kuna maladi mazali kokumba ebele na bato. Kasi tozwi libakoli yango, lelo atako na solanite ya makasi te bomo meseno, na nzembo benza ya kafu-kafu, na mokota na ndako nzambe na kandela ya pasi kamololi, pe na mokumisa mwinda, lokola présence ya Yesu kati ya biso amolili mokota kitango akufaki, okebisa yango bomo meseno na mbonda ya pasika. Tozali bato ba esengo pamba te toyebi te atako pasi yango ezali oya biso mokonzi asekwa alonga liwa pe alaka biso te abolonga oyo ezali pasi oyo ekoki kozwa biso. Amen. Pasika lokola mobombamo, pasika lokola feti monene penza na kati na eklesia ya bakristu banso, eklesia katoliko kaka te. C'est quoi ya mokonzi wa biso Yesu Christ? Balobi ezali sommet et le centre de la foi chrétienne. Sommet et centre de la foi chrétienne. Saint Paul alobi dans 1 Corinthiens chapitre 15 verset 14. Te soko Yesu asekwa te mbele boyandi kwa biso bozali pamba. Si le Christ n'était pas ressuscité, vaine serait notre foi. Si le Christ n'était pas ressuscité. Et quand voici quoi Jésus, ils allaient comme boyandi bande. Voilà qui c'est qui sont na matin à Mogo Tolanda na cour moko ya histoire ya Israël. Pas histoire religieuse. Histoire ya Israël te. Likambo etali c'est quoi ya Yesu. Motako ko betela ngo tolote po motako ko prouver yango azalité pour la nini. Pour les scientifiques, ce qui est c'est quoi? Etali bangote. Pourquoi etali bangote? Parce que pour la bango, il n'y a pas eu de preuves scientifiques. Motomongote oyayebaki Yesu te, qui était neutre, azalaki wana, amoni Yesu asekwi, alobi te mutango ye babomani. Te. Après Yesu, la Bible nous dit que ceux à qui cela a été donné, le Seigneur est apparu. Na bato ba sauté. Akei kokuta na bobele na bato yo ya mona kite, asengeli kokuta na bango, pambate simanaye, basengeli kozwa mosala ya kosakola sekwa ya ye, pambate bavandaki na ye, ateyaki bango, abungisaki bango, alakisaki bango, ndenge bamozala sima, pe alakaki te sima na ye, basengeli kozala batemo ya solo. Des femmes. Basi, la tongo bakeli lita, ndenge toki na sangela, bango ne bakokutana na Angelo, Angelo ebisi bango oyo bozali koluka Yesu asekwi. Bokende koyebisa baye koliba ye, bokokutana na ye na Galilea. Mais basi oyo bazali pe badisciple ya Yesu, bazali pe kolanda ye. Du point de vue scientifique, ils ont un argument où on va faire ça. Balobi te eza cop na bango. Eza bango na bango batunaye. Bayokani, bayibi nzoto na ye, baketi yango soki wapi,
bakomi kotambusa sango ezanga tina te asekwi po makambo manso mayate aki bato balandango pe biso toka pasi po ndenge tokomami nzokande sekwa ya Yesu Kristu ezali ya solo bosolo bwa yango ezali boye. Notre Dieu a vaincu la mort. Amen. Bosolo nango ezali l'amour divin a vaincu le mal na mokili. Amen. Bosolo nango yango wana. Kutu santu Paul akoloba Yesu Kristu asepi na bawa kaka te. Yesu Kristu aza moto ya liboso asepi na bawa. Le premier-né d'entre les morts. Le premier. Yende mutasepi na bawa. Sous-entendu te afungoli nzela alengeli